Il y a des choses qu'on ne peut pas zapper. Et bandan dingin. Moninga. Et bandan dingin. On parle de votre attitude, les débuts de quelque chose, talent, et votre carrière professionnelle. Une question pour tous. Comment ça a commencé? Il y a un jana kani. Il y a un jaka dje. Bana bunya. Iko pale. Yele pale. Moninga. Kabali solo. Ebandandengenini. Ezala ki loko natikala jamais ko kanisano na vie nanga ki nazala militaire un jour. Zala ki vraiment na makanisi mususu. Nazala ka na ba projet belé. Ndeko Adolphe, merci pour la question na yo. Ezala ki soba tuna nonga te depuis na botama. Mais zamba kozanga te ko tianga quelque chose. On a répondu pas pour nous. Ndeko journaliste. Mutuna na yo. Elamushi kanisi mingi. Katinangai. Une question pour tous. Vivez des bonnes minutes de votre histoire, de toute génération confondue. Une conception et réalisation d'Adolphe Jedidja. Bande obalandi ya émission nabino et bandandingini. Est-ce que nous sommes en abisso, topé simino mbote? Liboso et l'obéli, Eza Wabino, Adolphe Jedidja. Yamba kokota na émission, ton signe na technique, apem sabiso na loembo oyo. Mama Petroni la Faweka, son excellence, Louis Simbili Oduka, na itouye bazana posa na bino. Ibrahim Ejay Isaga, Jafet Mbali Saga, oyo ka le véritable patriote GPM International. Kitivo mo aya polingo poesa, esenga. Angel Baraka Yoka qui t'y relevé pour bâtir un Congo modèle sans un esprit bordelé va dans mon moko ma politique est encore oyo ya ba moko papa Ando na mama Charlie pour les laté na sali à la pevote pour sali to pono te moya maputa kikere doko tuta ilongi na mabanga. Merci technique na loembo kitoko tozana invité na biso oyo boko découvrir longo nanga ndeko mbote mbote ndeko adore okupe se biso kombo na yo pe yo zanani kombo nanga lengasa naza moyembi artiste musicien chanteur compositeur en bref moyembi binoma boyoki Obayebi ete boko ye baye na émission oyo ebanda ndenge nini kaka ndenge zalaka na émission oyo ebanda ndenge nini elobelaka carrière tope bo moto ya moto tokolobela pe quartier tokolobela pe entreprise ebandaka ndenge nini tokolobela pe ville moko songolo to pakala ndenge nini ebanda alors ndeko alenga sa ebanda ndenge nini lelo yo koma artiste okoma pe parmi ba chantre ya province na biso ya ville na biso pe la République démocratique du Congo. Une question pour tous. Comment ça a commencé? Il y a un jana muna kani. Il y a un jaka dje. Bana bunya. Iko pale. Yele pale. Moninga. Kabali solo. Bon, Eza, moi, question moro pertinente. Mais sinon, t'es au sala effort. Tout me ga ro magnola. Tout me ga ro kanisa maramangone ti ebanda.
En bref, na banda d'abord neti moye mignon soyo akoli na ba parents ou ba parents ba memaki na ekodim. Alors na banda royemba na ekodim na église na biso ya 8e sepake ya Buniaville, bato ba ebi Bunia. Tokwe ba ane? Ba 98, ba 97, 98. Wana zoyemba na ekodim. Tellement bazanga ki moyembi mususu oyo ifalaki akamba ekodim na période ango alors ba pesa inga responsabilité wana bineti nazana mwa répertoire neti pe na umbela ikofana na mokambi ifalaki ngai na continuer na ona ba ninga ba yembi ba ninga na ngabana na tanda bazoluka ndenge ba rozwa mokambi mususu alors boende ngai na banda koyemba na ekodim nazaki na yaya na ngamoro boye Jafet Mbalisa pour le moment azana Lubumbashi yesi koyo abandiko ben na ngai robino kotikala ka koyemba na korala bana te bazaki na korala na bango moko na korala wana ezo existe ti lelo ki olekata na sepaki ya Bunia ville ko tunaka korala baragumu to verifier okukuta yango alors yaya wana nda ben na ngai robino le ya kotikala ka na korala bana il faut bana rapé koyemba pe na korale ya ba jeune ah wana sikoyo na bandi pe kokota na korale ya ba jeune na komo yema na korale ya ba jeune je crois na ba 15 à 16 ans tango na bandi koyema na korale ya ba jeune élection moko ye ko salima mukomo na veye na butu ba ye ko lekisangai vice dirigeant tango na leki vice dirigeant sima ya grand frère na ngai Etienne Mulungu aye maraisu te mais aza sur place na Bunia alors yaya wana pe ayeko tikila ngai su koral na bandi su okamba koral ya ba jeune na komi sikoyo nazo kamba koral ya bana nazo kamba koral ya ba jeune nazo kamba pe koral vocal bilo misato bilo misato nazo kamba ngo na moma moko nazonga mwasi mamuke muto apesanga guto oyo alakisanga biloko wana eza DG Michel eza ya mobo emikolo yepe c'est comme si ayemba esute yaya wana nde apesanga posa ya koyemba vocal siko ye azaki koyemba na fait pas kon zambe malamu siko ezaki na osala repetition na zambe malamu tellement que zambe malamu kil te banaka na 7h juste biso c'est pas que to banaka na 9h siko na ko katisana no kuna na ba 7h wana koral vocal tango sisi koyemba après ba 9h déjà écouti ngai ozali naza na c'est pas que les sous ko baninga ko to bazoi batela zo évoluer ningi nzoka ndena za na coach moko boyi o to sala na e ba repetition semaine mobimba po ba repetition akuna e bando za na butu o comprendre oui na holanda na ko moyemba ndengwa tellement que po sana ngai zaki makasi na e ba ko beta guitare mais nazo e bate skwe zana yaya moko to zara na epeka na sepa ki wana tile lo komone kuaku komone mususu bayo ah ok bayo komone bi kuaku za ba revi eh? C'est ça eh, oui ya ba seri wana watu mwa zao ki maramango wa kuaku na ba kalao bazale kwa ba jeni moko me ya za ya film ete za ya komone epeza kuaku na komo musuba to ba ebi na kombo wa bayo siko yaya wana grana okyo fandi sanga wana toute la journée ba mizise ba zara na lolendo moko po yaya wana la kisanga gitar asalanga boy momsuna koyaboye aopesa ngaka babulo sunganga na musala tel sailanga musala tel tellement na za pe petit bon nazo to sakaka na okyo fanda toute la journée petit na zongi na ndaku ala kisanga guitare te wana nazo fanda na muzipela na kote mo wabenga ka gbado na yebi kuna kuna ndeza ke pa diso na tre kuna ya Bunia c'est ça si ko yebi sanga ina bimaka na gbado ti na ville na théologie ko yakoluka ka bala kisanga guitare mais okofanda toute la journée guitare pe balaki siote ozongi lisusu na ndako tikuna hero na ba taxi mobulo ezagite oui. Ah. Obeti makolo makolo tikuna siko na kanisa ka jour moro ayoki mwana ni mama wa ayebisinga bi bon ça va na ola kisao guitare mais nazana mwa musala moko nazo sala zelana la kisayo comme sanga na osala musala wana tango na osili sande na oyo la kisoyo lo msusu me na moment oyo zana nozo bete loko na biso na simba na no guitare te na ebine ba beta la guitare te me muto ala kisinga bi na beta boy de loko ya liboso ba la kisanga sikoye afandi azui guitare abeti yango presque ata 10 fois après alobi betana no eloko ana na tanda ngai nakoya ko peso esusu eloko msusu epso na tikali na luki mais tellement que on dirait za musique za ina nga dona ngai ti je crois wana zo la kisanga ezaki presque ba 9h aza ko lamba madesu na ikutaka buni ya bato ba bimina kati ya mwa makamoko ya babitumba bato ba kima sikoya tikala repa bango ye moko aye ko zongela ngana presque ba 12h passé
mais akuti na budi muninga meno obeta ngona ya banenge na ngapenza biente ili anjaka je ibanda ndingini bana bunya iko pale eh yele pale muninga kabeli solo ibanda ndingini de loko balaki sanga na gitare yangwana do balaksio dote rete fate eloko mbalamo mena kaona beta ka beta kawana buiza na luka na yeba yango na nengi nanga buende na evolua bosco orchestre pe na koti na kuti ba yaya moko ba ba fandisa masolo okyo sala repetition toute la semaine mais comme dimanche hotel maboki nova tali osebi nova ti ya nebi nova c'est pas qu'à fil a rotala ra yo babi yo nana bisa go yemba zonga kendo fanda na kiti Mogozongi. Bagrana wa sala ngaboe. Toso sa repeti au moins un mois. Mais toso ngaga to tele maliboso ba tu bo poto yemba. Nova baluki atalika ngabyo. Yo go yemba te. Bon on est ici na kada formation mais c'est na kada au coach esprit. Ko coach sa esprit. Lelo ba to bo sa kala go yemba. Biso ba to kola go yemba na ba koral. To sala boe papa. Aux a obligé au to sakaka pe oki matelo bisu sokoya c'était comme ça moi discipline mon to zagi na ngo sikoyo na sa obligé na intégrer na chorale maranata ndebo na kotaka na chorale maranata ti bitumba e ko kota na bunia sikoyo ba seria bitumbo ba totu ba kima na bunia wanezaki 2000 2001 2002 c'est ça ba 2001 2002 bitumbe koi na bunia Bunia nyoso kima biso wa msusu to kima ina Monisco so nzo to kima libanda abunia te bombana na Monisco ana jusqu'à ce que bitumba esila bitumba tout tango esili ona tango bitumba boki na Monisco ana otiki maramba muziki kasana Monisco ana ko yema nene wana to kegna ko bikisa na nzo to ero ana batu bazaki soki bobimi na Monisco muza ofanda kaka nzinga nzinga kaka ya Monico ana batu bazo kende musika te nde to zonga wana Nde mkomo na telemiga libanda ya parcel na balabala ka wana na moni mutu moko aye apesi ngambote ya sol nanga malamu abino il pare avant bitumba wana batwanza me malamu bazaki basa sombi instrument moko complet sikoyo instrument wana batu bapiaki yango te poza na ba eglise msu bapia kutu ba instrument na bango ezaka neti zaki wana siko bata robeta bazate yo tellement za moyembi beta apema ba instrument moye ezate to bana mo ba repetition na ole to fana na ba pale ka Mde mutu wango nde Moïse. Moïse wana. Buja. Buja. Ah, atuni yo yebinga wababe. No, yoza garso wabuni ato. Mona mona, bino tango bozo yemba yemba lor. Oza oblige ole ya kofani sara talana palembo ye. To bando beta tawana na fepako. To ke ikuna instrument ya sika papa. Pe singaposa kamen. Nde sika to bandaka orkes moko boweza kina kombote. Moïse nde mutu benda benda biso. Ngayi, bagrabwana, bandeko msuba Claude, bapapi kitambala. Eh ba ekiri ekiri na biso wana boye to bandi repetition wana na et pas provincial a fait pas ko et pas papa mukoko ya Crisco oui na sous région quoi juste si banda ko moya ba to fait pas ko za pembeni wana ra wana ne to banda rep le jour moko fallait to sala réunion to lucas ko combo ya orchestre ne to iko bimisa combo GPM combo ya GPM ne ba te bele ba vota ki ba bino combo wana quand même ça va wana ne combo a bien ba to msuba pesa ba combo mais ya GPM quand même de Zoaki ba voix ebele. GPM, c'est-à-dire God's Peace for the Music. Donc la musique pour la paix de Dieu. GPM, on a tous un orchestre na fait pas ko. Révérend si la baye ko bimisa e ba mita e soki wapi. Tango révérend si la akenda, révérend moussouswaya. Parce que révérend moussouswaya ka, c'est comme si idéologie na ye ekoutanagi na bisote. Po bisoto zala ki le roi ba mercenaire quoi. Netinga na outi na sepak, moussouswa outi na anglika, soutna crisco, siko biso nyonso wana, c'est comme si aye idéologie ya yaki na ngwe ekoutanagi penza no ya bisote. Papa si la ye azayi ko comprendre biso, e bi eza ba petit na nga ba outi outi quand même en fond ça biso bien parce que yeya ya ki et simba kite ba master ba komiko benda na ba komotika ngande na tika la ki ya suka na kangi motema na bundi bundi mais simbika kate tango simbite ngapena eko bima nde to bandaka siko même GPM wana siko to okani to bandi yango orchestre indépendant ti tozana mukambi pete biso pe idéologie na biso nyonso ekutani te moi ki bomwa na pe zangi na kati ya makambango tokabwani tokabwani nde kote ba grab wana ba kendai ko sala CGM universel ngai siko na tikali na GPM international bande ko balandi ngonga sengonga tokobi na suka emission na biso e banda ndenge nini
Toyambaki artiste nabino alengasa na kanisi bolandie lobby to continuer na même artiste na émission ebanda ningeni liboso ya lobeleza ki wabino Adolphe Jedidia na kanisi bolandie avec beaucoup d'intérêt ndenge banda musique ndenge basala GPM pe ndenge bakabwani mais lobby to continuer esika wapi to suki toyeba après ko kabwana na bango ezalaki ndengeni merci na fidélité nabino to kutani lobby na même chaîne même air botika la malamu. Ciao. On parle de votre attitude, les débuts de quelque chose, talent et votre carrière professionnelle. Une question pour tous. Comment ça a commencé? Il y a déjà kadje. Bana bunya, iko pale. Eh, yele pale.